Alima imona ye mama. Alima imona ye mama. Besingaka PDG Alima imona bisa mona sao bakokabwana te, eza nini? Eh, yo wana PDG Ali Maimona abenga ngai. Likolo PDG Ali Maimona uta France ayaki, tokomela bamikala na ye. Tolanda ye. Nakomela Canadien. Praise the Lord. Yeah. Chameau! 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 Oh! Chameau! Papa! Quel problème toi? Combien de fois moi appelé toi? Hein? Envoyez les foufous ici, moi manger. Vite, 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 non? Papa Robi. Viens avec la nourriture. Foufou, la nourriture, de l'eau, ici, à la table dehors. Papa, na otaba mate Pasteur Firi. Pasteur Firi. Eh, motema maman Nicole. Ah, lui prêchait là-bas. Eh, na TV. Ok. Na chaîne Alma Congo TV. Alma Congo. Mais Alma Congo, de Poto, non? Oui, il y a PDG Ali Maïmouna. Oui. PDG Maïmouna. Ah, moi encore, souvenez-toi de toi. Oh là. Ici Foufou, ici la nourriture, ici de l'eau. Oh, ça c'est quoi ça? Ici Foufou, ici la nourriture, ici de l'eau. Ça c'est quoi ici bas? Ah, intelligent, hein? Pour faire, hein? Ah. Ouvrez, ouvrez Foufou. Papa. Quoi? EPC. Ouvrez un peu de la nourriture. Ah bon? Tout ça pour moi? Ya, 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 papa. Tu as déjà mangé? Toli. Non. Eh, ça comment moi manger ça comment? Hein? Beaucoup foufou comme ça, la nourriture comme ça. Non, non, non. Chameau. Oh, beaucoup, papa. Toi, commencez à manger. Ngai. Si ça restait un peu comme ça, moi partais et moi parlais, laissez. Eh. Eh, coupez. Ça, c'est Papa. problème. Eh. Toi, voulais tuer moi ou comment? Ah, chameau. Hein? Ventre de moi comment? Regarde. Oui. Ah, moi, la badio, là. Non, papa, ape mwindu kwa gotwa César te. Mais c'est comme mwindu. Il y a pas du tout d'âme. Ah, mon oncle, moi, beaucoup, moi, beaucoup, beaucoup. C'est enfin un mauvais esprit, ça. Papa. Papa, na l'autre, il a boy. La fille m'a de finance. Yo joué. Eh, moi joué? Ah. Oui. Là, bah, faut signer, faut tout na deux filles sur la signe. Moi déjà joué longtemps, longtemps. Non, non, avec les Avec poisson. Pourquoi vous donnez-moi la nourriture beaucoup, beaucoup comme ça? Beaucoup de personnes dorment en famille, en famille, en famille. Mais tu n'as pas belé le poignet. Faut. Yo, papa, dis au lien des mines. Toi, on connaît déjà que Ali Maïmouna a envoyé l'argent. Mangez. Mangez. Manger et puis garder là-bas la ventre. Hein? Papa, comme ça, ça va. Ça va. Les jours, moi, un jour, moi, voyez-vous vous à Paris, non? Tu vas chercher leader Amisi Misambo. Ah, lui, cœur là, non? Gros. Lui, recevez tout le monde. Bon, c'est Pepe Ponzi. C'est Pepe Ponzi. Pepe Ponzi, par exemple, on a pas vu. Ah, ami de Hercule Bilele, non? Le descendant de Papa Wemba à Londres. Moi, je connais lui. Ah, c'est Pepe Ponzi. Ah, avec Ali Maïmouna. Hein? Mange. C'est bien. Ça? De l'eau. Ah, Ali Maïmouna. Ah, C'est laisse, quoi, laisse, ça? laisse, laisse. Lui, avec le cœur là, Jésus-Christ Cœur descendait brisé. avec, non? Non, Jésus-Christ descendait de lui. Hein? Tata Nzambe. Chamo. Ça, c'est un foutement, ça. Tosisa. Où est la bouffe? Tosisa. Moi, parler, couper un peu, tout fini. Mais totuni obi tokata. Ciao, papa. Koma na ntango tozalaki awa na karingo bikedi na nga na titi na bandika napeya bango ti. Opesi bango poani. Oh. Bango sikoyo toza bavanda na bango sutu biso toyokanaka so tozwi ruku awa biso toli bango mpe topesi bango sikoyo ekomi na tour na biso bango bakomi bafiance bakomi olobela bato na bafiance fiance ebele ebele. Papa, yo nde moto olandaka bango, yo mwana te, yo ya molai. Est-ce leki nakozwa mokuse mpe na malibandi so na kovo so ndeni ta nde ya molai ta nde oboti nga na mbino. Na kala nga moto napekisa bana avenir babanda kobenga ye ntango kala solo n'est pas mort. Afungola TV akuti na nzela baokima kaka libandi ne so bamoni kaka kovo ne ye boye, solo n'est pas mort, solo n'est pas mort, batuna sepe mponze. Joli travail ayebi makambo naza ya luba. Makambo oyo eza ya solo te. Apesa mokolo mosusu apesanga kanda, bango bayibi somo nga nasala na bakongo te, nga mpenza somo kanda ya na pasola ligorodo na tie mitsope libanda, bato babandi kobenganga buma ye, buma ye, buma ye, ayibi te mpona kovo na ye wana natia yango bazilete nakate bakamwa libele na mopanga. Papa, azoyoka nzala te. Mpe mekomanga so mokuse. Ah, réveillez, réveille-toi. Toi, moi déjà parlé avec toi. Cherchez le moyen, vendez de l'eau partout, partout. Toi, non compris. Toi aussi, camarade de toi, poussez moto, brou, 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 brou. L'argent cherché. Moto pesa no 100 kilos, nga pesa 36. Chaque jour, lui manger, toi manger. Hein? Papa, tayo mo penza, oyo eza nzela te, oyo eza veranda bato. Oyo anyata moto awa. Oh, laissez. Mais vous le baba, mais biso leka bongo ba nzela simela boye boyaki wa. Oza koluka makambo. Eza témoin de Jehova te. Nayebi so eza témoin de Jehova te. Toi, faites ici, défilé de moi. Yoka ntina lipango biso tobanga libandi nyo. Biso tokobanga mandefu nyo. Banga pe mwana yo na yo papa. Eh, ya kukai na chamo. Yo betela, yo betela. Kama ta chamo. Ye nabengaka barabata. Sama soki atumbuki akofungola monoko boye. Ah, ameli na lupangu na biso bato toya na. Mais lui déjà prenait de l'eau, buvez, buvez, buvez. Toi quoi? À la guerre. Parce que toi, grand frère de moi, hein. Na liki yo na na mlai. Moi encore respect. avec- Lolendo na yo, salela ngo pa Pepe Kale. Pepe Kale moto abanda buku kubondela bato ya mikuse. Nga na kubondela yo te. Bosa deba na papa bi atanga te ya. Bosa deba ya François ou pas? Lui non connaît quelque chose. Quand papa envoyait nous à l'école, lui fouillait, fouillait, fouillait. Papa biso olobaka. Lui fouillait, fouillait, fouillait. Papa envoyait moi à l'école, lui fouillait à l'école, non? Obanga na kima classe. Bosa deba na français kasi. Oh 100 dollars. 100 dollars. Ekatana. Wapi? Yango oyo, yango oyo, yango oyo. C'est Franck na Simba. Wana bozasala transfic motambola na mbongo ekatani wana ozasala eza transfic nabinga leta nayebisa bango moto moko atambola ekatana. Papa, yaya bengi, yaya bengi, papa, yaya, yaya mapele. Mwana alobi français na nsima pele. Allo. Wapi intimidation? Eh, yaya, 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 tona papa yeyo, tanga yeyo. Suka na terrain na bino. Ozoya. Nediama. Tata yo, zoe, zoe. Allô. Mama. Yo. Sabo, sabo. Eza ndenge nini? Ozaya? Ozaya? Naza tinda yakenda kubenga akenda kubenga kuti munganga aya awa. Nakobenga ye bofa. Kuti abiyema abiyema aya awa sikoyo aza na États-Unis ayaki awa. Na soki ya munganga. Oye na diama nalubi ya zela. Omoni wese oyo eza kota nsima. Tala eza ya obukana. Eh, koto. Omoni ebukani boye. Surtout okobukana. Batufi ya nsima. Venu avec. Oh. Allo. Ah, toza kotiluya. Sokwa swa mundele ta mundele na réseau. Ton enfant, Toboyi. Diama. Mami, naza nakopesa dimi na église nakotia mutu mbimba dimi na église nazwi mbongo ya diama nakei na tumbi mutu nakei na pesi na église. Donner à l'église, non donner moi notre problème. D'ailleurs, leader Amisi. Yo, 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 papa, papa, Bapesa no mpaya no kiti na. Tiado atiki papa na vantage, Tiado akomi kolata bilamba oyo ya bamisicien Kofi atango akala. Sata akomi na taille ya maikani ntango alingaka kufa. Mais biso nde toyokanaka te. Ndeni kuna na poto. Ubangisa mwana. Kitoko fort. Kitoko kuta pe na CP Fonte. Nakuta ba pere ezali maimona. Dieu merci Nzita pe moni. Na nyokwami nde fort. Bongo pegani peni. Namoni bango nyonso. Dieu merci Nzita wana nauti kubinga nga na butu. Ina CP Fonte balobi papa evenement moko isalama lubi na ndako na yo. Nzoka ye aza oya. Papa, bangazie nga pa mundele. Mundele atikeli nga biro nafongola kaka nini boye namoni diama. Mbala moko nakimi batindeli nga basase balanda nga. Na biso nano import toza nango na mboka awa bomba lisolo ya diama omoi biso nde toza boye moto oyo eteli makolo tolubana te. Ayeba makolo. Boza na famille mpo biso na tozobonga papa, tozobonga papa, yoka lisolo te. Soki oboyi ozwa mbongo. Nazwi diama papa, yoka te, nazwi diama nakimi nake na aéroport, balandeli nga bambila. Nayoki mbila moko azoloba Kiswahili, ana kupatia sana samuna sasa hivi na kidokidoki bamo nakoti na avion Kongo oye na diama eza papa nazobimisa ngo ekozala na maboko ya papa. Maboko ya papa. Natia ordre. Ya na bino. Zila mwa oyo bino boza komona lelo boza kowelela diama na ye, mara na ye akufa. Ngai para na ye motu natikala naza azwa diama, ngai nayebi ndenge nini nakokatela moto na moto ndambo ya diama na ye. Papa, fungola yango eza na kati ya Soki ya monganga oyo mwasi ya papa na biso Fortina. Diama ye na famille. Alobaki nini? Mwana ya bino kobeta libaku na zelu. Ya tonyokami oyebi bilamba opesa ngai yaya. Tala nakomaka ya na bino osa papa bino ateka libandi. Là-bas, Nzingampu. Ah, diama ya na. Awuti nzinga nini? Nzingampu. Nzingampu. Eh, leader Amisi Misamu à Paris, lui connaît là-bas. Bilele à Londres, lui connaît là-bas. Kitana makulu te bayesu oyo apesanga kanda. Okalinga yo, okalinga na mona moto apoto te. Ozila tizila. Bozela kuna ngai naza ngai na nyokwama na papa, est ce que yo kutuzuya kutu? Zila te, zila koloba yango diama yango ekoma kobima ekola palapo eza motoka. Na ndeni lakisa na tata. Nayebi te soki diama Nzambe akoma kosala yango lokola parapo eza motuka oyo ezomona pene ya parapo eza motuka ya Mercedes ampesi ya nsima te ya liboso. Papa oza baje. Diamango te. Kota liboko ya chauffeur abimisa yango. Aza na moto akosomba diama oyo nga. Nga aza na moto papa alage. Kubinga te, kubinga te, kubinga te, kubinga te. Tension ekiti nde na ndako, tension ekomi te na mabola. Yo pena pena na to pena te poto pena te loko pena oyela pena bato diama yango. Alors, nazali bien, nazali bien, Didi Ponzi, nazali bien. Ah, Misa awa aza kodéranger. Misa na fini bayiba deja ya kote na mesa mokate. Bakoma kobenga bon client. Atikala nga kuti likolo ya mbetu. Omona akiti ye moko ntango azonga boye azonga na mbongo ya mokate. Conscient fe oyo bamama mikate bakoma kopesa mwana oyo. Bayibi kaka yo likulu oza na poto mokolo okita awa upesa ye mbongo. Tala baparti tumba nyonso wana bayibi. Procédure oyo ibutikaki esili. Naza koyoka lokola azali na fièvre. Nzeto nde eza moto, yokaka. Oyoki moto eh? Aza fièvre. $200. Ah, pa ya Jean-Luc Kakweta. Kikweta, ah, Jean-Luc Kikweta. Merci beaucoup, merci. Nabundile, oka ndenge alule. Nabundile mahali la kani na français. Kokubanani, kokubanani. Oza yoka? Luba alo papa. Alo papa. Papa itindile kuti mbongo. Oyuki? Oka ndenge alubi, aluba na nzuta mutana na morgue. Merci beaucoup. Ok, Jazz. Leki no yo yudai. Ma, zulula. Allo ve. Oui, ngai César. Koko na mpasi mbongo, mpasi mbongo. Ouais, ça va. Na otali lo cash. Na abumbu pena nde babomba tiaku. Po mukona. Oui, merci, merci beaucoup. Merci, merci. Okokenda nga na tango. $200. Merci. Ya papa. Sikoyo alubi badie merci nzita nyonso bazalaki kuna basepe ponzi bazalaki kuna bango nyonso basuria pete ezali maimuna kuta aloba na biso tokolekisa 17 heures te aza tinda mbongo suri ya monganga wana mpe aza tinda babi na ngai mokoko na ngai mpasi mbongo mpasi mbongo mpasi na ata elokazi na bumbo nde babumba. Bonjour papa. Bonjour. Bonjour. Misha, ça va? Boni. Azota frère. Oh, fièvre, moi moto akoka boye. Babi na sa fièvre. Fièvre ndenge nini? Otaswa kiti tovanda. Oyebi mama na ye alakisa ye mabe. Soki wana aza komoni mama na ye alakisa ye mabe. Mokolo mosusu mama na ye avandi na bapaya ye alobi mama nalingi natumba. Mama alobi na ye balobaka bongo te balobaka nayemba. Basi malobaka na ye koko na bango mwasi ayiba alali na ye ye ayoki mposa kosala nde eloko na ye wana ayebisi koko nayemba koko nayemba koko na bango alobi yo yimba na butu mpo ya nini koko nayemba aliyimbila na litoi mbwenge nyonso aliai na butu fufu nyonso alia asali yango koko na mwasi alamuki boye asali papa biso toyo makambo te en plus mpe tongo mpe éducation mwana mpe ezobeba po parce que ta makambo yo ozoloba okani bastaline ndonga na lombe na États-Unis bosepena ya biloko oyo. Koma mwana baparent baa na poto mwana akomoloba kikongo nabenge na telefone ayebisinga ya shabo kibakili mwana motambuki ya mvula ezalaka te ezalaka te. Ezali verbe eza na dictionnaire te. Moto aza ayibisa ye pasteur Olivier soki ayibisi ye nde wana ezali verbe. Oui, nde biso toyaka mpe koretire mwana retire mwana po bato bapesi biso ya conseil lokwa ndeti babopeto tobengi ke nyama oyo eza bopeto na Congo okapi bopeto. Yo ayibi ye na nsima na biso kutu. Kasi wana nayebi mais parce que sikoyo mpe okapi bopeto abi bozwa mwana na bino nyama bopeto abi chameau bozwa mwana mpo kuna éducation eza. Oyebi charge ya mwana kokanisa yango te eza lokola charge ya batela. Provision ezowumela te topesika mbongo boye esili. Biso komotinda bambongo bino provision. Mwana mwana oyo papi tour Eiffel ayibi dépense eza na nzita mwana oyo mwana oyo bukoke te mwana oyo bukoke buzwa basiakti buzwa me mutungisa mwana oyo butikila nga mobokoli na ye ana ya bove. Abi mwana biso toya papa leki na ye biso nde fo tokakafisa mwana tokoka ngo yokoko monene yo kuna monene ta mwana tala mwana ta mwana nde azokonda. Ye azali na sante na ye aza mwana kati ya Shakira aza kokula ndenge Shakira akula. Tala te éducation. Question pour elle sérieux batuna mwana papa na mbongo poni nini on a raisonné. Obebisi mwana. Obebisi mwana. A raisonné papa botai. Bokende kasi. Tokende bébé toke ha. Tosembelo. Ah. Ana kutoza na caprice moko. Totikeka awa. So batuni loboko ye na ndenge molimo. Tala biso tolingi yo mais yo omoni tosombeli obelo yo moboyi ti tosombeli budo boyi donc yo tokoka na biso bokolo te tozongisa oki tondo yaka otalo so batuni oloba na yenga moko na yenga moko wana pumbwe na yenga moko. Koko. Buya! Buya ozo aliaka bebe. Nayebisaka bino buya buya. Nayebisaka bino aliaka matiti te. Bino bokanisaka ye tabako. Nayebisaka bino science ya mwana oyo ileki. Deja buya buya. Bebe yaka. Aya osalile kazi. Nalobaka ngai mwana oyo. Ndenge azali boye. Akokolia tono nguru mbima ndenge bato batumbaka banguru na badenda ye atilimi alipitili. Bino bolia matiti. Père alobota mabe te wapena na raison. Bosombeli ye miaka ye aliango. Nyonso tu tosombi. Nayibi biloko aliaka. Bebe alifama kuzu. Bisous lisusu. Bisous mosusu. Ne fatigue pas les faibles commencement. Tala tokutana. Azali mwana mama titi te. Ye azali mwana ya bamsuni. Merci père. Ok, Jazz. Merci. Bébé, osali bango bien. Na. Naza na bobangi nde naza mona nga boye. Yani. Naza kovanga naza kolela yo mpo kokoma liboma te. Dete fire batendi bambongo mpo na malade ya ndeko na yo ina maa Nicole. Bapesi biso mbongo mpo na malade ya ndeko na yo eyesilaka te. Samo nde abongi. Lobi lobi maki ezwa mai ko ameli. Samo. Vanda. Telema. Eh. Very bad. Lata. Eh. Banana. Ah, c'est ma bougie. Ah, ça va c'est ma bougie. C'est mon. C'est mon. C'est mon. C'est mon papa. Maladi na ye sofu bisu. Etenga biloko nyonso. Lelo tie mabongi. Sama bongi. Eh? Biso tie mbona sama sama na te. Ah, soki yango mpenga bandeko nini na pusu. Oyibisa bango ke sango abongi. Père, makambo wana moto makasi azali moto ezali na nzita makambo azali musulman. Musulman. Ntango DG Figure koyoka boye na mama Nicole ke mbongo na bango bayatinde bapesa biso kanda na perte te sango abongi. Sango abongi. Parti tumba po ete alobaki kaka soki sango abongi te papa tozwa sango toya kotinda ye kota bamindele basali boudin. Père, maboma ebele bakima bango nde dépense. Sango ningisa motu. Sango boti nanu te na omikomeli sone ondi okimisa soko bongano na falo babanda kala. Sango oyo nini? Nzete pa. Ndoto elati nzoto. Sango oyo nini? Po baselela bilanga Kongo. Mwana abongi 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 ko basango na yo papa eyakanda motika kubana te ozangi na ndako nu oyo bilamba etusaka ye Gucci na Gucci ya bière oyo États-Unis za obenga oh musiquement papa osali bon travail musique Mandata nyonso mibale ozomérite. Kala na banda konekisa batakovo lelo napesi batakovo valeur na vina papa okomela nini mai batakovo papa okomela mai soki kaka osalaki soki mosusu aya edimba moko papa oya kozoka te. Ok Chameau papa esengeli one prière, hein? One prière comme ça hala akosala mosala na ye na kati ya chameau. Oyo bomoni ezali premier épisode. Oyo bomoni ezali premier épisode. Troisième, troisième. Etikali deuxième épisode. Hala kuba. Hala. Keba kuchali bandi na sete kaki kubeta papa. Unzugre mo ishitwani harabin hajkanori amo chome king harinyomertika. Watu. Na betiji pe ekutaka na kai. Papa tika oyo. Chameau telema. Filma yetu kaka oyo eza komona. Jésus na galette. Chameau. Chameau. Tout ça moi bikani banda kala so na nini nku. Tika tika tika. Chameau oyo nini? Oyo nini? Chapelet. Oui, pe basimba sa. Chameau oyo nini? Pandu. Chameau oyo nani? Leki nanga Shabo. Chameau oyo nani? Papa biso Alagi. Bon. Papa Alage, huzubilai muna shaitan hajin, yakana budu yakana isai. Alhamuna ya alhamuna ya alhamuna. Na ya nango Buddha azali. Azali na Buddha te yari bina yaka na Buddha yaka na Saina. Saina na ndenge. Musala hoyo Ali Maimona azali témoin. Alain Maimona na poto ayebi BCRS azali marabout ya solo. Toyebi papa Ali Maimona wana ayebi biso mpe tozali na fondation army. Leader Amisi Misamu na Paris ayebi mosala oyo nasala yango mingi. Merci beaucoup. Sikoyo wana oyo ezalaki prise ya moke, tozokende na mai esika bokomona monene ya Nzambe ya hala oyo akosala. Okomisa ngolo to libundu? Akoma ngolo, akoma libundu, miso na biso moko ekomona. Papa Ivalisi, mai te, mwana kokoma monganja, mai te papa, pardon. Ok. Mais oyo ezali piscine te, ezali terrasse. Oyo terrasse. Ah papa. Oyo ezali terrasse. Terrasse. Ah, kati wana ezaloba, oyo terrasse. La terrasse. Chameau. Oyo ezali piscine. Chameau oyo eza nini? Piscine. Sokola. Sokola na piscine. Wana obanga nga na otsola. Otala okende wa eza terrasse mbongo bato yenga ye marabu marabu zongisa mbongo zongisa mbongo. Basali papa. Fier, olasali papa. Lipapa inalati kumuna kumuna Kongo atika. Bonjour papa. Toza luka lipa papa kurutu. Ozali non? Ezali. Luka lipa papa kurutu. Nini? Lipa ya papa kulutu. Te, ah lipa papa kulutu eza te, toza lipa mazo na Ah, lipa moko boye babenga yango mama kulutu. Siko ya mbali na yango nde papa kulutu. Papa tika kaka natila abele omo boye ya mazo. Oh, bila yemba mazo. Nacha lipa nini? Te likolo eza naza kaka na besoin nalia lipa papa kulutu. Lokola eza te ba mokobokoto yango obenga na oyo eza ya monene te, eza kutu ya 400 ya ya papa kulutu. Oyo akotonda. Lipa papa kulutu. Te, ngai nayebi biso naliaka lipa bana basi te. Lipa papa kulutu ezalaka te. Baluku eza te, tikaka. Wana eza mpona régime oyo etondisaka to wana mbongo te. Oza na besoin kotika. Wana bino na mbongo te. Tundimi toza na mbongo te. Twana mbongo te, twana nini? Soso mbe ombe na tielo mwambo feli. Oyibi na linga olia ba mwamba na katini oyo te mpona nini? Mama oyo avele na biso bana ne baza kosala busato awa na kati ya kati. Azwa yango sikoyo, mwana asali busato na butu, ye azwa yango atie na kati ya batama. Moto atimbili balubi ne tia mwamba, atia ba mwamba boye. Koma biso tozosomba yosenga biso mwambo fele. Seko tongo biloko ya mabe. Boza na mbongo, Gucci, Gucci, Gucci ya bière. Papa mobimba aza na mbongo te. Gucci ya bière, azali na mbongo. Seba Ponzi, aza na mbongo. Aza na mbongo te. Moto aza na mbongo asomba. Est-ce que lelo kosala eza lisumu? Bosombi te. Tokende 20 ans toswanaka te. Makambo oyo osala yesu kutu bandimaka ye te ke azalaka mbilisi ebonga na veni mpe bandimaka bana na sali oyiba oyiba otupi bor ndeni papa oloba nini? Nasopi nini? Bazoso malembe. Tozo malembe bino bingi nasopi nasopi nakwesi nini? Tozango na pati futa kaka biso. Nafuta nini? Nafuta nini? Yoka okanga eza yo mo oyebeli okosopi. Nasopi nini? Okanga nini? Mote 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 bombrenga. Omoni ina bere awa. Oyo uganga. Bokoma mbrenga. Bokutanga nini? Papa, osombi ngai, osombi yango wapi? Bon, osombi yango combien? Osombi yango wapi? Wapi avanga 200? Ngai nga peli pa 200. Keba. Papa kosimba nga na nzoto te ko. Na opesi yo responsable papa moko. Ya na nganda soki aganye sopani basomba aganye. Papa oza tala, sikombuye ngai. Sikombuye nga papa. Sele yo. Koma na. Kende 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 kati kende. Kende papa nini obocho sosa. Mama mukoli loko na boyi. Papa, est-ce que ba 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 jeune on ba ba. Tuna bango lipa bazongo. Wapi lipa? Wapi lipa? Wapi lipa? Omoni lipa? Wapi lipa? Tele o lipa ne. Ah! Bango yo miyibi. Oh lipa, oh lipa, tala, oh lipa, papa zila. Bobima miyibi bango yo. Eza lipa zila yoka yoka yoka. Eza lipa ya bino te. Lipa ya takabula na bekate. Eza lipa ya bino.